mbo zambi wabukola wikala neto bunda mamushima wani Ubo zambi wabukola wikala neto bunda mamushima wani Nimo wikala neto wikale Seigneur na pesi bino mbote na kombo na Yesu nga na zali pasteur Doris coordonnateur ya les amis de Wale Sanzamba pambola bino awa tozali na mboka Suisse na Lausanne esika tote ko sala grande croisée ya prière na compte ya les amis de Wale ça vraiment nzambe asunga ki veye et le ki malamu penza ba guérison ba miracle et ça la ki makasi ya kolekana yangwana na zali ko yebisa susu bana nzambe ete le 26 juin to ko sala na une grande veille de prière na Paris na balabala la Briche numéro 72 73. Boya ebele comme on a puissance et grâce à Nzambe. Na le bibi bana nyonso o balandaka les amis de Walesa. Na balandaka les amis de Walesa, boya ebele le 26 juin na Paris, na Saint-Denis, na 71 73 balabala la Briche. Kuna tokozala sur ebele le 26 juin ya kosala une grande nuit de prière, de délivrance et de guérison. Boya ebele. Et puis, na ebisi bino pona ko confirmer que ministre de défense papa Kabundi Walesa azali koya le 9 au 11 juillet na mboka Paris ko sala une grande campagne d'évangélisation to ko la bino nzambe apesa bino mingi tika ete grâce na nzambe eza na bino to pamboli nzambe pona bolingone kati na bino nebete nkolo ko sala to Thank you.
Zambi wabukola wikala neto Munda mwamuchima wani Obo Zambi wabukola wikala neto Munda mwamuchima wani Nyuma wikala neto Wikale yeah. Munda mwamuchima wani Nyuma wikala neto Wikale yeah. Munda mwamuchima wani Oh, nyuma wa Zambi wikala neto Muna mwa mchima wani Nyuma wikala neto wikale Yolele Muna mwa mchima wani Oh, Zambi wani Oh, Zambi Ukalenga waini kuimba vishinzago wa bukolo boso Oh, yo, yo Nalingi yeso Oyo tango, tango ya vika mwege Oyo tango, tango ya polele, polele Le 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 Ozali mo balina ngayo Oyotango Ngoba layo Yesu Hey Zambe lo ngaza la kacha ko kanisa Chaque fois la Zambe la kala butu Natalaka eloko yo salaki Yako tika lola Kwa kita pola kwa bala nga musumuki Pola kwa pesa nga valer Kwa pesa nga pouvoir Hey Hey senyor Memo sala kwa sala kina Golgotha Okufaki pola nga pola kwa bala nga Na mbongo ya mutu ya makila na yo